Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, Chronique d'Inès TV. Bahoy baza ko finga déjà inosbi, babandi ko critiquer ko même sale promotion contre promotion na concert à Madeleine à inosbi, baza déjà na on les voit aller ini. Avant na kota nanu na makamboyo na kotuna beno. Fali na Paris la défense. Pourquoi a stationné à Zote Kate? Bino bat bolobi ke fali a sala na na V4 raté ka plus de 75%. Pourquoi lelo 100% soldat te commenté? Il y a quelque chose à question, à vous se questionner. Les mensonges o yo baza ko lobake fali aza ko meme la musique ezo monana. Mais côté moussou, ce botali inosbi, oyo bozako finga, bozako sale la campagne de stabilisation, nazon sabino simamouke, à quoi splash bolobaki a koton disate, a beti ango plein à craquer malgré électricité zaki a kokinde, a kokata kozonga, plein, zalaki wana. Inosbi zalaki na médiate pour na kolobelae pour na ba concert wana inosbi azalaki na mututi a kolobelae mais il a fait les pleins. Inosbi est parti na epa ya ba nani na nini na Hollywood muta lobela ki était mais c'était les pleins là-bas. Politique marketing ya lelo eza na réseaux sociaux ba congolais te. Politique marketing ya promotion ya publicité ya lelo ça ne se fait pas dans la katia maboka ba congolais puisque les congolais sont le numéro 1 pour na ko détruire les congolais bourriques sont les plus suivis na Congo, les congolais malheureux sont les congolais qui se font voir. Mais Inosbi a compris ça. Na chaîne nini o na ba sale nini o ba bazar ba tbaza ko beta ezala la Paris la défense ezala nini Olympia ezala Madeleine on a sale nini balaki saka toteki combien toteki boy lukute za lakati bokene na Paris la défense bokota kuna pasinga na kote noti kokota place balaki si ba nombre ba billet a fali ezati place na Madeleine balaki si nombre ya inosbi ezati c'est le batu ya sale nde ba kontaktaka mnani artiste pona kopesa eba évolution ya vente au moment où on se parle inosbi za na 35% il y a 20 et billets, 35%. Si wana ezaka kapona, le loto za le 29. Abandaki le 19, loto za le 29. Donc pona 10 jours, inosbi a teki 35%. Et puis bozako kritike mouti ya boye. Toza na babie ya batu oyo bazako somba. Tozo mwana ngole batu bazako tambo le nombre ya billets na kilelo eza 35% ya ba nombre ya billets vendi. Au moment où je fais la vidéo ici. Totikali na octobre. Novembre pe zawana toza na 2 mois mais na 10 jours inosbi a parvenu ya koteka 35% ya ba billet na ye mais erboza ko ya kufinga batu baza ko ya kolobela makambo ya inosbi na les ondi yoka bango on nous a dit ba oti ko yebisanga ba information oti ko zwa bino boza ko zwa information baza ko yebisa bino makambo soit disant ba journaliste bozoya na ba soit disant batinde lio un message bozoya kotala mais ozana telephone ozana incapacité ya kokota na site internet ya Madeleine kotala mutu oya kotela nga timbi akene na site ya Madeleine akene pe na salle ya Paris la défense bota la ba nombre ya billet ya fali bakola kisate boke ne pe na Madeleine na ba place nyo soba la kisakate. Parce que vous na boza obija kouye ba makambo anate. Mais comme milliers na biso ba kongole eza pona ko tindi kabatu na se, yango toza komona makambo yo. Tokoti na ba detaye kaka. Na pesi nan omboti nande konanga Irene Mabweni, ba Christelle M, Christine MM, Christine, Christelle, boza ebele ebele batu nanga. Donc, Eduardo na pesho pe mboti madi wembo awa toza sika na makambu ya banzembu Joel Ndelo
na Joel ndende bo contredire ngaiti. So to koti na makambu ya banzembu, ezana batu balobike inosibia zana banzembu te. Nzembu nostalgique te. De concert nini bozako lobela oyo, il faut mutu akene na ba nostalgie kaka. Qui vous a dit que concert ebeta magatina ba nostalgie? Rema oyo ya Nigeria. Azana banzembu nostalgie nini, mais azako beta ba poto, azako beta partout. Barna boy azana musique nini na nostalgie oyo. Eza kwa peche ye, abeta miziki te. Kapasite intelektuali na viso ba Kongole, eza limite. Eza limite na ba batoba za kutala. Sewe boza kusala ba emisyon, po bata la bino, se bien. Me, sala pe emisyon yo kutikala, ava kusukola, oke nandako, oza na mwasi, ozo sukola, oza kumitala, ozo kende kufinga, kukosa, pona kuzwa mbongo. Mengai naza mtu na kipaka mbongo wa mtu te, na lubaka verite paske na liyaka she mtu te. Nzembu lokola, soto bandi makambu ya ba nostalgia nengi batubaza koloba. Nzembu lokola chacha ya inosbi, habibi ya inosbi, nzembu ya ba 2014, ozo beta mabe 2017, pola 2000 soki kombien, eloko oyo, eloko, sheroza ne eloko, banzembu wana, elengi ya kofiolo mide, deja, awa avana kota na banzembu ya slow, naza deja na pli de 5, so yo na bakistika album ya Mortel 06, Mortel 06, na tie, banzembu lokola yope, meme, olandi, o, nono ya rebo, oye bazuchu wana bakis, banzembu wana nyosno na tie angote, badamso, nzembu ya damso, best, wana kana za kuluba. Ebu soto bakisi banzembu ya solo izana na Mortel 06. Tozana logique, dernier chasse, top model. Tozana nzembu lokola mire. Deja na lekisi 5 nzembu ya barumba ya kala kaka. Ya inosubi. Ebu se ne pa barumba rate. Ezaba nzembu recite. Boza koya, bozo loba, inosbi, azana banzembu nini, oyo kobinisi, eske batu wako sote sote, boya bisanga ba miziki neti ba rock and roll. Rock and roll to yebi kenda ba, bango miziki na bango za la kaslote, eza biloko ya koyu, sote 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 sote. Babeta ka konsere te, epi batondi sakasale te. Nani mtu yebi sabino kena konsere watu bakende kolala, kufanda boza koyoka banzembu. Bino boza na ba strategi, banga mna bino ya kala. Boza na kikongole na mutu, makamboza kukanisaka na nivo ya Kongo, pobo sala likambu, ifo kusala neti kongole. Inosbi, ae na fro Kongo, inepa rumbist. Azana strategi na ye ya kusali la makambu. Makambu inosbi aza kusala na miziki na biso, azana posa na bino te pobo, ataso kibu kwe kontre ye. Aza kuevoliwe, inosbi aza kubeta baturne na ye na Afrika. Senepa cause de vous. Boza koloba batu baokende koyoka nini? Moi je m'étonne ere naza koyoka batu. Baza okoma na nivou wana baokende koyoka nini? Na 2019, inosubi asali tourne ya Europe. Basale zalaki ya kotonda. Batu baza kende koyoka nini? Na inosubi abeti na Allemagne. Inosubi abeti na Espagne. Inosubi abeti na France, abeti na Belgique. Batu baza kotonda, se ne pa bafisa le vide, batu baza kende kotonda pe. Baza kende koyoka nini? Eske bino batu bosale la kie promotion? Eske inosubi ala kisa ki bino ba nombre ya tike vandi? Non, azaragi kokende, azo beta miziki. E pe ezo simba. Bino boza na leso nina kopesa batu po na promotion. Na fali ya fali bozo koka kusale le promotion te. Na bandale wana beta ikonsere ya pamba. Atondi saki, rati. Akoti saki te. Depuis kan fali o boza koloba yende so ki nzambe. Boza sima na ye. Boza sa la promosyon na ye. Marketing na ye. Ba trofe azako ishuwe yango. Ba nini ba diske doro azako zuwa yango te. Lukuta si lukuta. Bomoni sika lukuta. Eto za koloba fali. Boza kolati se lukuta. Kariyari na heza ya lukuta, bino moko bozako mona. Eri bozako ya kukosa, o detrima, kaka, o, bozako ya kukose la fali, o detrima ya ba mezisye nyosu. Bozo mona teke, sane manche meme pa. Mutakolata veste na ye,
à 8 ans, na yako lata veste, na yako loba, inosbi yako beta musique nini. Est-ce que batu wakende ko sauter? Yo kanan batu wakende ko sauter. Michael Jackson, abimisi album lelo, album wanande ako bete la tour, azan na posa nostalgite. Ako bete la ango tourne, tourne. Batu ba beti tourne pe na monde entier, na album yasika. Awa bino boza ko loba, inosbi batu wakende ko koka nostalgie. Awa falia za kusala tourne na banzembo na albume Mortel Zero. Soki na nini na Formule 07. Nzembo ya sika. Pourquoi ya ye ya sikeza normal. Ya mutu ya inosbi poeza ya sika. Nostalgie bokomi komema nostalgie. Soki boke na nostalgie. Inosbi ya zana banzembo da sante kole kafali. Inosbi ya zana banzembo kole kafali. Banzembo tozoko. So to bengi eloko nzembo pena. To bandiko lobela nzembo. Iba nzembo ya inosbi eleki ya musika ya fali. Toko kiko enyorete ke fali ya za mizisi ya zana experience mingi kole ka inosbi. One pepa diskite na makambwana. Me kote alkialanga nzembo inosbi aleki fali. Kote spektakle inosbi asalaga na spektakle ya bie. Konser bango yesu wabeta ka konser. Bango tu babi magalibanda. Inosbi na konsera Etazini. Iyaza yiko otondi sate. Azaki na Etazini atondisi. Falipe ya kendeki atondisi. Bino sika. Po na bino. Po inosbi ya beta konser. Bozana ba kondisyon. Me ba kondisyon na bino wana ezo simbate paske. Malgre ba kondisyon boza kopesa. Na Etazini inosbi atondisaki. Na Belgika otiko beta na kafu batu bazalaki. Na ba konser na ye ava corona. Batu batondaki. Tomona ki batu. Sa bino bozala, sa presence na bino, sa promotion na bino, sa marketing na bino, inosbi atondi sa ki na ye. Ce n'est pas parce que le londe boye koloba. Mais inosbi atondi sa te. Souvenez-vous na ta wana, inosbi azalaki pe na muta kolobe la ye te. Mais atondi sa ki. Bino bozali kolobe la toujours fali. Mais bazo sa la même chose. Ce total nombre ya batu oyo balobela kafali. Boza ebele. Ce bozu batu baza kolobela inosbi. Bakoleka pe 3T. Mais makambu bozo sala bino nyoso. Makambu fali na inosbi bozo sala. Eza nenge moko. Eloko fali aleki nango inosbi za ba nombre d'album. Mais leloyo inosbi sika bandiko matisa ba album na ye. Soki bon tomona ka falia le kinosbi na visibilité c'est parce que ba nombre d'albums ba nzembo eza ebele c'est normal fali batu bata la epe ebele mais na lelo soki inosbi abakisi deuxième album nombre visibilité ne pe komata eloko za kozanga inosbi na lobaka ngo chaque jour ezakaka système ya changement système ya marketing mais marketing za komema soki amoni ki za kotambola tamie essentiel que akende ako mape na suka asuka ako mape na position azana ngo posa soki inosbi azana posa batu batonda me marketing waza kosala amonike ko memele batu ça ça va yo mtu zana yo bino batu waza ko loba contre ye ata soki inosbi akiko asa bino soki bo abapesi bino bo lobela boko lobela ye po nani ndao kine na concert na ye bino boko zwa vibo kine na Belgique. Inosbi azana posa nde mutu azana Belgique asalele promotion parce que akobeta concert na Belgique. Mais kabino bolingi asala promotion nengeli. Est-ce que azana posa na bino? Est-ce que l'état est encore là? Azana nona pli de azana 60 jours pour na concert ya beta. 60 jours. Na kata 60 jours wana. Il a beaucoup de temps azoki abimi akeba na poto. Kunande akosale la promotion parce que concert eza obeta manapoto. Système ya kilelo eza ya binote. Boko finga ye, boko kritike ye, boko kitisa ye. Mais soki nzambe atia deja loboko. Soki grâce ya nzambe eza na maboko na ye, eza deja sirye. Nyoso boko loba, ekosale lo kote. Parce que mkolo nzambe atia loboko na via inosbi. Yango tomona ba uzobeta mabe, tomona ba toyoka ba pola, toyoka ba elengi, toyoka ba eloko, ti lelo inosbi azako continue kumpesa biso musique, peba musique ya qualité. Ce n'est pas n'importe quelle musique, musique ya qualité. Combien de fois bosala ba campagne de stabilisation, mais inosbi il est toujours là, il a toujours été là. Et où m'a l'été?
bolingi bo déstabiliser na ndenge ya mwasi na ye botindi basi ba finga mwasi na ye mais il est toujours ba nerf solide, il est toujours l'homme de l'actualité parce que nzambe tia déjà ye loboko ba pasteur ebele ba yebi ke garçon wana jeune wana aza di talent aza étoile sikabino bokende koloba nini boko changer lokote bandeko bon matabo kita inosbi est égal à lui-même. C'est ça la réalité. Tokutani kaka à suivre.